Bonjour à tout le monde, Zangamu Tunabino Gilmas. En tout cas, ce qui n'a le qui sa copé Sabino Bambote et Rosala Mabé Mingi, Bino Batuya France Nyoso, n'a pas Bino Bambote, Nabi Boza et Bele, Batuo Baza continue langa ba message, ba texto, ba commentaire na WhatsApp. En tout cas, c'est parce que Boza et Bele yango, Mouena Banda Kotanga ba combo Izate Boza et Bele. En tout cas, merci à trop et j'espère que vous comprendrez. Na niveau ya. Il y a Belgique, Bozapé, Belé, na Irlande, na Suède, Norvège, na Finlande, na zana niveau ya ya Cologne, on a na Allemagne, Bazaï, Belé, en tout cas, na Angleterre, Pekuna, na Pesbino Mbote, na Suisse, Basba, na Suisse, Toloba, na Europe, Mobimba, on a na Pesbino, en tout cas, Mbote, Mboko, na Bosani, na Lingi Pebino, en tout cas, on est ensemble. Côté Arisipe, Tozana, na Pesino Bambote, Ezala, Bino, na Obofani, na Chine, na Australie, na Nouvelle-Zélande, soyez na zongi na Amérique latine, na Taïba, batu ya Chili, Tozana, batu ya Argentine, na Brésil, donc na Pesino Tumbote, na Canada, wape na Bosanite, en tout cas, bana Winnipeg, bana Saskatoon, bana Montréal, Toronto, Toza, Elongo, on est ensemble. Bana États-Unis pe mobimba oza la bana DC Washington eko matina Seattle boga na California na Caroline bino tu na Texas na pesi bino tuka mboti ya tro diferasi ona ngina pesa fere golas kanenge bazako zongi sela e flambo lelo bakomi ko comprendre force ya fere gola fere bazongi seli e flambo ya rumba africaine omoni ndenge na zai koloba makambu oyo toza koloba pona koloba mena nsuka vérité ekotika la toujours vérité ezana batu bakendeki pena na ba assassin ezana batu bazoma takana escalier malembe malembe yango vérité leloza kobima nani gramu yembi nani côté orchestration ezana ba orchestre oyo ezana kobeta musique bien côté chorale chorale nini yemba ka bien na génération oyo Boubatunyos baza komona ke Fere Gola, en tout cas c'était chanteur, c'était grand chanteur, c'était beau chanteur, en tout cas pona ngana benga ka excellent chanteur. Lelo, batu ebele bakomi ko comprendre, Europe mobimba, bazongiseli Fere Gola, flambo ya rumba congolaise. Afrique de l'Ouest mobimba, bazongiseli Fere Gola, drapeau, flambo ya rumba congolaise. Afrique centrale, Afrique australe, Afrique de l'Est, Afrique du Nord, Bangonyo se va comprendre le lot que Fere Gola, c'est le leader ya rumba congolaise. Le lot si ka komi na niveau balongole na niveau ya rumba congolaise ba komi ko classé parmi ba meilleurs na rumba africaine. Wana ezaye Michel Benini elekaki na Jeune Afrique journal wana mutebimisa ki Fere Gola parmi ba tête ba meilleures têtes d'affiche na rumba congolaise. Na congolaise laika kayé. C'est ça. Si ka lelo telemate batu ba comprendre après beaucoup de ya ko défendre Fere na défendre Fere na niveau moko doke ngamo kutu mungongo na ngai bandai ko kauka na zo comprendre que sona sala nini po batu ba comprendre que Fere aza oyo boza ko lobate Fere aza boina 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 boy Fere aza bo chanteur aza excellent chanteur Fere aza parmi ba musiciens ba sala ka ba meilleur clip Era zako sala clip azwa katana yake ndike pena azuita na ye era ko bimisa clip boko mona ki atuka eza na raya nzembo oyo abimisa ki par exemple botana nzembo neti regarde moi nzembo na clip botala nene ndenge zako kokana match wana match ongira lati peshe mise kulera ya clip wana atuka wana ezaki impeccable indiscutable Pesa la ki kalite moko, en tout cas, de ouf. Nani mouto asala biloko ya boy. Lelo si ka ba musicien yo so ya France, ba musicien yo so ya Afrique de l'Est, de l'Ouest, ba ngon yo so ya Australie, ba yeko comprendre si ka, chance na bino batu bo partage ka ba video nanga, grâce na bino batu bo za ko partage ba video chaque jour, batu ba komi ko comprendre ki e Fere Gola. Lelo, ba zongi se liye flambo, Awa falia za laki mutako ganga ganga ngainde ngainde ngainde. Verite nyo sebimiki aza elokote, ayebi elokote, ayemba kabiente, aza mutu ya ba trafic de fliance. Mezana mutu oyo alingine ema kambwa trafic de fliance te. Azo ya kaka malembe malembe.
bo finga yebwe, bo tongo yebwe, azoko ya kaka, azako ya, bo chola ye, bo destabilize ba mini promotion na ye, azako ya kaka. Lelo, fere gola komi na nivo oyo, egale a lui meme. Nani aza egale na ye azate. Nani ba koki ko mezire ye lisusu, esika fali azale komi tia, azale komi tia ye moko, batika la jame ko tia ye wanate, ye moko azale komi tia. Lelo ako asuki wapi. Fere, simplicité na ye, ezo kol, eza komnini, komemela ye ba benediction. Eza, fere aza kolukisa jamais, featuring. Featuring mutu eza kolanda ye. Compare na fali, fali ye aza kolukisa featuring. Fali aza kapable ya kofuta batu mbongo po basa la featuring. Fali aza kapable bakiko yebise boma batu poto bet tope sa featuring fali ya kosala yango. Me mutu neti fere gola ye aza laka kalme. Aza ko travaye kaka. Aza ko travaye. Boza ko kima na basaseri. Ya aza ko yaka na makulu. Kursi o pouvoir. To, e kom sistema o kanga muhibi. Asale nini akangi muhibi. Aktie na nini akangie. Kabandiko bekta ye. Sika nani akome victorie. Eza fere gola. Grasi ya nini ya patience. Grasi ya nini ya kimia. Ya musala. Pe ya savoir fere na ye. Bozo ko prande. Lelo sika soki mutu nyoso akomi kolukisa fere gola pona kosala featuring. Eske za fere mutu aza kolukisa bango? Te. Eske mutu fere aza kolukisa batwana nyoso? Te. Me batwana baza kolukisa fere. Boke nina bapaji na bango po boko prande. Bango batu baza kolukisa fere. Baza pli de 8 person osika baza kolinga ba beta ba imba na fere. 8 person. Sika album ya fere za deja kosila. Sika kosala nini? Ame marmoni mususu. To wako tisabango kana harmoni wana. Wazo mwona sika dileme, sike eza. Sika bino bafani. Boza la pena na patience. Boza la na patience pena makasi. Telema ke akomi solisite makasi. Azoye bate soki abimisa harmoni wana. Oye deja salaki. To waba kisaba mizise. Oye bazao linga ba sala fichi linge. Po bazo lukisa ye. Sika fere azoye bate. Po bango bazo linga ba emba nena albome harmoni. Olye ba bengi saya kene ko emba na albome na bango. Bango nde bazako solisite baza la pena kati albome harmoni. Bozo mwona diferensi ya chanteri na mutu waza na debriere. Fere gola za chanteri. Aza penda mutu oyo don eza don na ye. Falipu paza na ye debriere. Aza mutu oyo aza neti babwake na mai azo debriere konaje. Me fere aza na jere, aza mutu deja natasyo abotama na mai, ayebi konaje kosakana na mai. Me fali atika la kosakana na mai te, amona kamae na musika. Babu wake na mai, sika zako debriye. Sika zako beta mai makasi, ondire ye mutu ayebi mai. Me mutu azo beta mai malembe. Batu wazako nyupaza ke makelele zate. Batu wazako sala neti koyoka yeti, po makelele zate. Me herba komona na suka kurse, ye mutu aganyi. Po na nini, savoir faire. Experience ayebi makamuna ye wana fere gol sika fali lolendo fiere orgueil ki yo mingi orgueil oyo donc na ebite soto bimisa ngo wapi e komiti nde kona oyo mwana mwasa komi kokota makamuna yo na nivo nini ya kobebi sayo lisusu. Oko krake kala mingi te soki o sfungoli miso te o krake makasi fali. Po bisika na yo eza plasi yo ifoko zala, eza bisika ya ba mizisien. Plasi ba fere ba zlikaka, plasi ba inospi ba zalaka, plasi ba kofiolo mide ba zalaka. Me yo sika o sizola yo moko, okota na izolasyo. Telemake o yoka soni, yin albome yo bimisa, osala makambu ya mabe, makambu ya soni, oke ne koyemba na mutu neti ba nino, bazwaka ba diske doro pamba. Basali sio na ba streaming, ba nzembu na yo moko streaming ezati. Ozo na mutu neti ba dajua na... Bango ata soe ba ye na Kongo bako sala nini. Na ebite soe ba ebi kutu koyemba miziki. Ngana mbona ka bango ka ba neti ba robino mnjibu wana ya nivo ya frasi sika. Me ba vre musicien pena. Mutu neti ba... Mwombi ba musicien neti mwombi. Batu neti ba wera ba yebela vizyo ba kotoya ye deja. Ba yebi mutuana za azambia kakotesha kote organizyo makamonyoso. Me yozo olie omikitisa. Yo oza komisala ondire oza likolo ya ba mwombi.
oza komisa londiroza likolo ya ba nani oyo ya ba da, ya ba soki damso omuza komisa londire oza likolo ya ba ya ba maître Gims en même temps oza te makelele ozo beta beta mai makelele ya pamba me experience ezate force ezate yekola bulo master batu nyoso oyo ba lobela kayo lelo ba bosani oyo lelo ba sumeli oyo. En tout cas, on est ensemble, tout continue. Que Dieu vous bénisse. Ciao.